Ben nakoloba nini? Premièrement no rapport sexuel eloko moko ya mabe. Soki ezalaki ya bien mais tosala yango neti banyama basala yango en plein air. Mais tosala relation mais soki kala ba biloko ya boye koya te. Koya te parce que oyo po ngai madebo ata nde namoni oka boye ata namoni oka boye esili. Donc ça nanga kiodo te naokona nanga mpe Deborah te parce que ya ba sentiment na bango mibale ya bakendaki to na hotel to ndako na bango biso oyo toyebi te. Bakiodo babimi na kati. Ba Hanse Luzolo grignotage babimi na bakati wana ba la duchesse babimi na kati wana ozo comprendre idéologie te heure da kosala intimité na na moninga okoki ko expose yango te okoki ko expose yango te mutu moko aye abebisa image mobimba ya bato wana omonaki ete olinga yango te bakiodo babimi na kati ba Hanse Luzolo grignotage babimi na bakati wana ba la duchesse babimi na kati wana ozo comprendre idéologie basi ba ba sentiment ta ba sango pa ba sentiment na bango ozo comprendre mais ba Bonjour et bonsoir, ça dépend de l'heure que vous allez consommer notre émission, toujours sur notre chaîne Réussite TV, il n'y a pas de déception, Réussite TV toujours world. Oui, fidèle internaute, c'est toujours moi, votre humble serviteur Hassan Mboma Gilove International, d'autrement dit qu'un bon tonton. Oui, je voulais parler de quoi et je voulais dire de quoi. Donc nous sommes là et on va bien partager, on va bien savoir qu'est-ce que moi je voulais parler, qu'est-ce que moi je voulais dire. Fidèle internaute, je ne suis pas seul, je suis avec mes invités, ils sont... On est là toujours, donc on est toujours dans notre plateau. On va bien pâter, on va bien discuter. C'est pour cela que je vous demande, s'abonnez-vous massivement sur notre chaîne Réussite TV et restez toujours branchés sur notre chaîne point, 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 w, w, point, Réussite TV. Avant que je commence tout ça, je profite directement dire un grand merci à notre boss, papa Bruno Motona Nzambe, et pourquoi pas notre maman, la patronne maman Christa Pelewe. Un grand merci à vous, un grand merci à la femme selon mon cœur, et je te salue de loin maman, et bonjour à toi, et un grand merci encore à famille Mboma et à tout le monde qui me suit en ce moment, et je vous love trop. Oui, fidèle internaute, c'est trop misko na ngonga oto panza kanteke, et je profite directement encore à dire un grand merci à toute l'équipe technique de Réussite TV. Et je vois directement mon caméraman qui est derrière les caméras, c'est Christian Maloussouaga, et grand merci encore à notre réalisateur Papa Doudou et Yumo, pourquoi pas Arthur Playboy, donc Misapi, et ça la grâce là. Ouais ouais, puisque c'est moi suis au panza déjà caméra parce que na yamba bande konanga to ba on va parler de quoi, quel sujet on voulait parler maintenant, bino moko boye bit actualité. Pesa makambo, ozwa makambo, c'est toujours moi. Ah oui, bonjour maman. Bonjour, Tilo Bassani Mboma, international, plus que Ibeni. Petit frère Jésus. Nakomi sur petit frère Jésus. Oh, oye bateke likolo na makambo eza. Makambo. Donc, bon, plus que Ibenga kocha kocha. Ok, votre présentation, un peu de présentation s'il vous plaît. Oui, voyez, voyez, Léon Moulanga, la charmante. Moi, pour Mokolo, passeport rouge, la petite Yaya, la forme de quelqu'un. Donc, oui, bien, moko ya Réussite TV, na pe journaliste na Réussite TV, voyez, voyez. Ok, merci beaucoup. Ayebi, ayebi, moko na Réussite TV, moko pe journaliste ya Réussite TV. Merci pour la présentation. Ndeko mobali, mbote. Mbote, Julio Nassano Mboma, journaliste à Pembe à Paris. Vraiment, on a eu Baxilo, petit frère à Jésus. Tama Kambo, chargé. En tout cas, bonne présentation, toi, bête, mon gars, dada. Oui, présentation de Bayo Talanga, c'est bel et bien l'artiste et comédien, DG, Nasson Kiwanda, président de son groupe La Bénédiction, le plus petit de tous. La vie, moi, l'homme qui est l'artiste et comédien, nous sommes le Congo, va répéter le roi Dieu, le roi Salomon. Merci beaucoup, DG, merci beaucoup, Léonie Moulanga. On est là, sur le banda de Makambo, système Apesa Makambo, Ozwa Makambo, Talaka Bino, Bola, Nanga, na Lela Bino fort, ba fan nanga, bo kota, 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 bo s'abonner déjà dans Réussite TV, bo s'abonnera déjà dans Gilov TV parce que place nusa, ozo pesama, ezaka awa, nulle part ailleurs, bango kuna balala na bango, pe atikalaka bilili ya pamba, baza lisusu te pe bakozalaka te. Makambo nde eza awa na 100% star. Awa nde pena donc toujours émission na bino kolandaka, émission na bino kosekelaka 100% star nde yango avec Gilov International et bon tonton, pesa makambo, ozwa makambo. Oui, fidèle internaute, donc Panzaka Kendous, un grand merci à Jojo Randy et puis France, Tala Rolela, la boire à voter, le Banga. Tozomeka kaka kolobela par rapport ya baactualité, par rapport bamakambo oyo toyoka ekomi mpena kozoba, ekomi kosala mpasi. Yango omonike lelo nalingi nayamba mpena na plateau na ngai, naza na mama, naza na papa, po toyemeka koyeba likambo oyo ezofrappe biso, likambo oyo ezopesa biso mpasi. Tofanda, tosala relation de soki kala babiloko ya boye koya te, koya te, parce que oyo mpo ngai madebo ata nde namoni oka boye, ata namoni oka boye esili. Donc ça pas de sens. Donc tomeka kobatela baréputation oyo toza nango. Omoni, réputation basomba yango te. Nde baloba tilo, basomba yango te. Babiso ba DG tozoya, totalaka soki tozwa babuta mosusu, eza parce que baprésident bakaleb bazalaka. Totala baprésident Kaleb e balinima oyo biso mpe fo toya na balinima oyo toyomona, balinima ngo bakiodo babimi na kati, baansi luzolo grignotage babimi na bakati wana, bala duchesse babimi na kati wana. Ozokompa idéologie yango eza molai. Banada Mastor. Banada Bamastor babimi wana, baartiste ebele. Ozomona sineke eza lokola mwa source moko boye, mais mutu moko boye aye abebisa image mobimba ya bato wana. Omonaki tolinga yango te, biso toza baartiste, donc ça va pas. Ok, merci beaucoup. Merci beaucoup à le disciplinaire international Jean-Thomas Kassa Kassa. Et pourquoi pas Maman Jeanne Grâce Ndoki. Hein, Ndoki, Talaka, un grand merci à Claude Lukebakweno. Un grand merci à toi. Un grand merci à Tif. Tif, balobi ke bino nde boye. Vraiment, Talaka, balobi on a base. Bakolia nyonso ya Ferre Gola, bango wana maboko likolo. Okoti, omeki, okangami. Donc nayebi te lelo oyo madebo oyebi kobebisa bato bakope, obebisa bato makambo ebele. Tomiyeba eloko tosala, sentiment emema bino te. Oza chanteuse, oyembaka, oyembelaka mpe Nzambe, oye na kini mpo osala babêtises, Nzambe afrappe yo wana. Omituna video ebimi mpa nani, video nani abimisi yango. Madebo, sikoyo ti bosalaki video na bulu nini? Otalaka yango, so otali, omoni okende olanda raisonne okiodo ndenge asalaki bongo te. Bongo nde tozoboya. Yoni Molanga, conseil. Nakoloba nini yango? Parce que babuzo bango mpe eleki mwa trop, eleki mwa trop na kini. Lelo tolobela kiodo, mais moto moto aza bavideo na ye. Ebiko na kati oyo te, mama Nada aloba yango, aloba yango en pleine émission. Pede Nada abi du love, mutu na mutu aza na bavideo na ye, oyo aza na bavideo na ye. Donc boye bino bomoni baoyo topublie, boye baoyo mosusu na bapublie te. Ezali boyebaka kotambola. Moto na moto aza bavideo na ye. Nayebi adage moko elobi ke dans tous les pays, il y a un lieu de mauvais chemin. Lelo eza mpona kiodo, lobi kozala mpo na nga, mais naza na baregret na baimmaturité mosusu oyo biso tozalaka nango, parce que mobali aza na maturité be mwasi aza na maturité ere deya kosala intimité na moninga, okoki koexpose yango te, okoki koexpose yango te. Quelque soit akanda yango eloko na dimension una sabu mpona sise carrière, eza bien te, parce que oza bandeka basi, oza na banièce, oza na bacousine. Motu mpo akwa ya mwasi wana aza mpe na baneveu, aza mpe na bacousin na ye. Ere yo lelo osali vie ya motu boye, nga na boye, naokondane na ngai kiodo te, naokondane na ngai mpe Debora te, parce que ya basentiment na bango mibale. Ere bakendaki to na hotel to ndako na bango, biso oyo toyebi te, okomesi motu te. Kiodo aza na basentiment na ye ndenge ke Debora ayembaka musique chrétienne bongo. Oyo papa pasteur pa basentiment, ata basango mpe aza basentiment na bango, ozo comprendre, mais basentiment ngo mpe eleka te. Mpo na yo Mulanga, so tolandi bien, ozokondane Credo te, ozokondane Madebo te. Donc mpo na yo eza nango normal, yo moni mpe basentiment na bango eza bien? Ben, nakoloba nini? Premièrement, no rapport sexuel eloko moko mabe. Soki ezalaki ya bien, mais tosala yango neti banyama basala yango en plein air. Mais odeya tokenda koboma, soki eza eloko moko eza secret, ozo comprendre. Mibali na biso batondaka te, baza na mpona koluka bafille, abimi na oyo, abimi oyo, abimi na oyo. Mabolikama, mibali na biso batondaka te, eza wana. Kyoda start oyo okumisa kozala star, okwe mpe na poule mpa Madebo. Madebo aza na ye moto ya média, aza moto ya média bien sûr, mais ayebanaki te neti ngai nayebi na ngai. Aza mpe kaka star. Aza moto ya média, aza moto ya média, ozo comprendre. Mais lelo na Congo toyo otya ye ka parce que à partir ya kiodo. C'est ça. Mwasi nyonso aza mwasi aolinga te. Ndunda nyonso eza ya kolia te mpo okuta bilolo eza, okuta matembe eza, pondu eza. Neti bino bokoma ya bino passe partout mortadela. Oye a okoti obimi awa. Il faut bokutaka makambo boko mpe eteyaka bino epesaka bino mayele. Peut-être mpe Kyodo aza na fiancé na ye. Aza pe eh, aza na aza makambo na ye. Olandaki Deborah na nini? Deborah kutu ah non non bien te. Eh. Nakota sikoyo para Kyodo. Deborah oza bien te. Eh. Na mbeto kutu oselo te na omoni olali nono ke bemba dula o bouger ku te. Eh. Ko sentiment ngo Kyodo akoya boka madebo na. Parce que yo oleki Deborah. Eh. Na mwasi oyo ezalaki yo mpena Kyodo anga aganga nde. Pardon. Mulanga, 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 mulanga na bwaka. Eh! Cordon, likolo na nga makambo eza nga na muluba mungala. Eh, ni ya Kisangani granda Équateur. Tala degré. Na oyebi nde aza na bien te parce que na mbeto ose l'autre. Avandi kabo mais tala eloko a créer. On dirait bembe kabo. Mais Kyodo. Eh, pardon, nga beta nga ta savon, tika nde mobali baloba. Pardon, likolo na Pardon, mwana ndoki. Yaka no koto papa. Christian Malu balancele biso caméra so tolandi mulanga. Mulanga makambo oluka. Hey, etali yo. Nayebi eh, nga aluka na elo te parce que oyebi bien ke nabomaka na nga relation na soigne ya ranki. Ah bon? Nga na mwa kope mokolo passeport rouge. Tellement nde bakangi so nga kuna na te kotanga émission na nga Na te. combien na ye na na boss na nga question na benge papa Bruno. Wana pasta pardon botiaki na makambo te. Ouais, en tout cas, PDG tokomi sikoyo na ngambo bwa yo. PDG mbanza nteke toyoka. So oyo oloba eza ya kopesa conseil eza ke na vie place moto akufaka toyebaka te. Tala lelo oyo Kyodo akwei place oyo ayebani te. Relation wana ebandaki peut-être bien, tolingani toke ndenge ezalaka kaka. Mais tala place ebimi artiste ya monene ya mboka na biso. Moi je dirais à Kyodo, eza makambo eyaka moto nde moto asurmontaka makambo. Sois fort, eza deya likambo ekwei. De loin ba encouragement ebele, telema. Bible eki toloba moto so akwei faut kaka atelema, atelema kaka. Telema, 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 ntongo etali. Donc, quant à Deborah, sala base na nde mosusu. Okosala succès na nde mosusu boye bena esimbi te. Esimbi te vraiment. Donc, moi je vois comme si oyaki na mission na yo, mission ta mission est accomplie. Succès toyebi yo te. Voilà toki odécouvrir ba secret koyemba. Toyebaki yo te na ndula Kongo, toyomona mpe mwa baparti ya bavideo na yo. Donc peut-être eloko obanda oluka yango. Nga mpe na nzembo Madebo na oyoka te mpe na Oyoka otala te. nini? No, oyoka Madebo nini? nzembo na yo toyoka te mpe totala Totala te. te. Yo mpenza yo. Totala yango te. Totala yango te parce que eza ba bêtises oyo toboya. Lelo oyo to biso toya nanu na ba boule to laver nanu mwa ba réputation yango. Tozwa mpe lelo ekoma mama auti oloba ti mulanga auti oloba awa ekoma moka mwana mwa bopaki esala théâtre, théâtre makambo mabe ezalaka, théâtre bato mabe bazalaka. Ozomona toluka tolava ngo basilaki eza bagroupe oyo elavaka quand même baréputation ya baartiste. Baartiste ebele oyo baviaka mpe Via. oyo bagroupe ebele ebima na nsima Sinac. Ozomona. Exemple à prendre na bango ekoma groupe Sinac. Groupe Sinac. Parce que groupe Sinac kuna soki oyebi français te bazwa yo te. C'est ça. Groupe Sinac soki oza intellectuel te bazwa yo te. Mais tala lelo place ekoma omema biso Kyodo na yo beau frère Caleb. Ozomona donc muyaka moko afingisa bayaka nyonso. Voilà, nous sommes tous tombés na eloko oyo. Tala lelo oyo place toko ba biso oyo tobanda koenvie ba Sina. Bref année, moi j'ai passé par Sina na Inde 3 ntango Ansi Luzolo ake poto. Moi également Ve na ngai, aussi, hein. wana mpe ve na ngai ntango ake poto nayebi biso oyeba ntango Ansi ake poto Sina kalase recrutement na ye nasali après pièce ya pasteur patron Caleb autaka poto batikeli bokonzi na ye. Nasali un mois malgré bamonte elekaki ebele na longwala wana so na baneni nini wana ozomona. Donc ezalaka parmi babiloko oyo banda kopesa biso bacourage ya kosala art. Ozomona donc mon frère Kyodo Masamba tolingi yo kaka. Baboyaka ndeko te quel que soit les bêtises toboya yo te, mais sois prudent à la prochaine fois. Babiloko ya boye ezonga lisusu te. Moi, je n'ai rien à dire chez Madebo Fiwala, elle m'intéresse même pas. Voilà. Obebisi donc obakisi lisusu ki mabe ya bana poto toyokaka kaka bana poto basalaka bato boye. Bango nyonso te. Mais bango nyonso te ya malamu baza. Ya ba malamu bazali neti ba Chaselvi Kabwanga Messi na kati ya Thierry petit na ngai bisika bive basi ya poto keba. Donc c'est ça. Euh, tolingi ora mingi. Oza frère na biso. Zwa courage. Voilà quand même. Toza wana mpona yo, tosoutenir yo kaka de près ou de loin. Nzambe azala na yo kaka bacourage. Ok, un grand merci à Shérif Katuko, ouais, Shérif Katuko, un grand merci encore à Mavouba Alida. Mavouba Alida, Shérif Katuko, balobi wana de la part du disciplinaire international Jean Sakasaka, hein? Donc Kasa Kasa, donc Kasa Kasa, Jean Kasa Kasa, balobi que le disciplinaire international wana grand Goliath, donc ça rend donc mipanzi ya Ferre Gola oyoka mpenza okomona bango toza wana vraiment 100% Afrique de Ferre Gola world likolo. Donc toza kaka topesa makambo po tozwa makambo awa nde boye. Fidèle internaute, nous sommes presque à la fin avec notre émission d'aujourd'hui. Toza kaka tokolobelaka tokolobelaka souci na biso ezaki baartiste na biso bochange, botika koyokisa biso soni, botika kosala boye ya malamu nde tozozwa ya mabe nde tozoboya. Toza na posa tozala baexemple moko ya malamu, tokaki Kinganda asalaki boye ya malamu, Kinganda asalaki boye malamu. Toza te na posa kotondisaka to totondisaka mpenaka to ya masumu, bato ya babêtise. Un grand merci à Focas, les grands ingénieurs na Kikwit oyo asimbi baplasma, Focas Apo Kadero wana base privée. Un grand merci à toi, pourquoi pas mon pire petit Maro Diogo. Un grand merci à toi, un grand merci na bana tout balobi ke biso na biso, biso na biso groupe ekangi WhatsApp na biso makambo ya kosakana te. Donc biso na biso groupe ya makambo mpenza oyo sujet keye ezongi. Grand merci ya moto na Nzambe, pasteur Samuel Lokota, balobi ke yo nde yanga mpenza, tala kaka. Un grand merci à Ladona depuis Paris quoi, mbote na mama présidente, vice présidente ya biso na biso. Donc ya bino tout bato oyo boza international na kati ya biso na biso, je vous love, bambote na bino. Toyebi te PDG, opesi mwa basalamu na yo wana erataka te elande wana. Merci, merci beaucoup. Napesi ba mbote ebele à mon vieux, vieux na ngai oyo asimba bamaka mokolo oyo, vieux na ngai Bertin Sasa, le directeur de marketing à Bina Filet. Bertin Sasa, mon vieux, le boss Tino Kabala, livre sterling en direct de Londres, boss Tino Kabala. Merci beaucoup à champion Zakoto fils en direct de l'Afrique. Zakoto. Zakoto. Champion fils Zakoto, on est ensemble. On comprend le mec, tozali. Tozali. Donc napesi yo mbote Chaselvi Kabwanga, mwasi Messi. Napesi yo bambote Dorcas Panzumbala. Aigle jaune. Aigle jaune, napesi yo mbote bisika ozali. Donc à Trésor te Kasala, masa na ngai Trésor te Kasala, bambote ebele bana tu ya biso na biso ya bigroupe nde. Makambo bazwi wapi? Napesi yo bambote ebele bisika bozali. Talaka lokwa masa na ngai Kati Moïse papa Lopango, Kati Moïse papa Lopango, vieux na ngai Bertin Sasa, babi yo nde makambo, tozela yo. Boss Margot, boss Margot, petit na oyo baprojet kaka nde tolobaki ezanga te, nde makambo. Merci beaucoup na baye nyonso batalinga. Mon ami, naobenga ye monsieur Youtube, monsieur YouTube Stéphanie Bakiwa, Stéphanie Bakiwa. Basabonaka mpe. Stéphane Bakiwa, Théophile Matabaro, le papa Benjamin, le colonel Benjamin Matabaro, merci beaucoup mon père. C'est eza somo yo mpenza artiste asolo po dega mabango ozosoka. Bato na yo baa bato na yo. Ok, merci beaucoup Moulanga la charmante, je suis avec toi. Un peu de salutations, nous sommes presque à la fin. Hein? Ouais. Pardon, naseki parce que neti na rata na ngai infidélité yango nalata sexy boye, nayebi. Moulanga la charmante. Bafille na ngai siko na rata oyebi kamon d'infidélité. Mpe petaka adokaka. Nakoma bongo nakoma monde ya sexy nde makambo nayebi. Bafille na ngai oyebika ngai siko kofinga wana esala ya bien. Mon vieux Gigo la digital review ya base yoyebika, mon sénateur Guy Luando, fondation Wida elobaka bilayaka mwa fait. Donc merci vraiment sénateur, suka te elobi eyindaki. Mon sénateur Gilwando, bambote, continue kaka. Donc bana ekanga, bana mbandaka, bomwaka masolo Gilwando osala elobama déjà, bino oyebi. Bambote na nga na joueur mikolo Manyema Union nde makambo wana, base nanga so nabwaki ete akomelanga na PV vraiment. Tishik Mosengo, mwa moke, donc un tiango civilisé, mwa moke, ma vitesse na ye yoyebi. Mosengo, Manyema Union. Ah bon? Pire moto ya Ngombe, Trésor Ngombe, Tishik Mosengo. Ah, donc un tiango civilisé. Na bosani te papa de moi, Jean-Pierre Tibola, et ma maman chérie Ange Mpulu, Pierre Tibola, Anaël Tibola, Ludet Tibola et mon docteur Renate Doleka, mama na Bradley wana, moni pembeni na ye Lilas Ifunga. Donc bafani nanga nyonso balinga Léon Mulanga la charmante, moi Popia Mukolo, elle la femme à quelqu'un aussi Mbenza, sans oublier mon architecte intelligent et Matona. Donc baza ebele. Ok, merci beaucoup, fidèle internaute. Je sais que vous êtes nombreux et branchés à kolanda biso na kati ya .w Réussite TV pour nous repesa makambo avec votre émission préférée, hein, 100% star, hein, nde makambo, toujours avec votre M serviteur, hein, Hassan Momajilove international et bon tonton to azovandisa kobwisa, to azovandisa micro lokola moto azosimba mpenza embrouillage quoi. On est là, tozopanza makambo. Oza na makambo na yo, belelanga. Si tu as besoin de me contacter, contactez-moi sur plus 243 81 41 78 007. Plus 243 81 41 78 007. C'est mon numéro privé, mon numéro WhatsApp. C'est ça. Si tu voulais m'écrire sur Facebook, je suis Hassan J. Mboma. Komelanga, tokopesa makambo. Tu voulais m'écrire sur mon page, s'abonner aussi sur mon page Facebook, je suis Hassan Mboma International. Donc je suis là, on va bien partager, on va bien discuter. Hein. Si vous pouvez passer sur votre numéro. Donc bafan na nga, nayebi bokomeli nga trop à propos ya mariage ya leader Pomba. Donc balobi lobi ebele na bosa wa leader na nga oyo abimisanga trois fois principal, nga Leon Mulanga trois fois principal. Donc merci na leader na nga Sarif Bosiomo, na mama na biso Rich Manesa, mwasi moko pembe, mwasi moko alobaki. Donc cordon badérange nga trop. O Léon, comment expliquer bafi baza ebele na couple, mais babali bino teke, bakobala libanda eyaya bino na biso esila bongo te, likolo na makambo eza. PDG, je ne sais pas si vous pouvez passer sur votre numéro, peut-être quelqu'un pouvait aluka numéro na yo quoi. Si si, bato nyonso bolinga bacontacte ngai, komela ngai na plus 243 81 804 70 65. Ok, vous pouvez répéter. 243 81 804 70 64. Donc bonjour, WhatsApp nanga Aki Okoko azavi, mwasa pembe, mwasa. Wana babosanaki yo, api okoko, aki okoko, okoko babosanaki yo, ekopesanga. Merci. Je sais pas, Lionel, tu n'as pas envie de passer votre numéro? Ouais, bafan nanga nyonso nalingako critique esalanga mpe makasi. Numéro nanga WhatsApp eza plus 243 85 081 24 31, plus 243 85 081 24 31. Wana vraiment ozanga mola charmante o te, tobengaki tozwaki mwana mobali, non, wana toboya, ozwanga moko. Ok, merci beaucoup. Bongo nde tozoboya. Merci beaucoup. Bongo nde tozolinga. Merci beaucoup. Bongo nde tozosepela. Bokomela komela nga kaka mwa critique esalanga mwa bien, mwa elobe place oyo nazangisaki mwa a ndeko komelanga kaka, benganga na PV, tielanga mwa absent wana, parce que kofinga makasi nde toboya, kolinga nde benganga na ndenge ya bien, kobenganga te na bandenge bacukicuki, parce que motema ezala déjà ya moto. Je te salue, la forme selon mon cœur depuis quelque part. Restez toujours branchés. Bye.